Combien de stars au balandara Fali parce que Fali na Congo mteleke na babonné azaki ko bana numéro na le baouté ko bana numéro Etienne Mwasuka mteleke Fali na babonné azati na fingi na gouvernement te na mutu moti pour me kozwa ndika mobemi na autre chose tata na ngana mama na ngabazanzi toyeka na tie bango wana na simbiso bango sope esenga na longanda kwa na longwe yo remplacer soka para toni cité ozi bango oh mais biso solo ni na parler parce que na parler téléphone au moins va téléphone na kosomba pour ba parents baza richesse depuis cher na mboko na mondo so nga nga bazanzi orphelin ba mission ko pe bele baza ba orphelin ba lela ba parents comprendre ba ya pe na ba parents nga baza sikanani na ngaza no sikana chasser papa na pe sikana chasser là-bas pe na ba zwa bango so le tondité nga na orphelin mais rasik to ba wana tata na parler na parler ba parents nga ce qu'on a banga. Voilà peut-être stade de Mathieu Zalai Nangwana mutabanda ko peut-être egala ya beti yango na ba moizi mbi balandi yango ti ya sur au moins double stade de Mathieu oh les a piège. OK, je vous rappelle bango bien qu'ils a piège oh ya komeka parce que ça va te belé tigala awa. OK, na constat né à liboso ya stade de Mathieu ba succès ba musicien belé tigala awa ba mususu ti depuis ba beta ba Mathieu ti lelo so ya album ebimi au moins album 2 jours 3 jours na marché album elimwe. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Manix Mamina, Christophe, Oyebisa, Onete, Ele Bouveo, Oyebisa, Milanu, Odaze, Oyebisa, Louis Moui. Voilà, vous êtes nombreux, mesdames et messieurs, partout dans le monde en direct à un concept TAC TV, votre chaîne d'actualité. Merci de la fidélité de vos alarmes. Bon week-end, place tout où vous allez. Alex Nandoumona Moulouba, les Benjamin de la presse, mon maman, autrement dit mon ensemble, les vôtres, encore et toujours là pour nous servir. Pour partager ma vidéo, ma commentaire, j'aime moi et ça la radio, c'est toujours plaisir. Un grand merci à Meredika et Meke derrière la caméra. Maman fille, maman Masolo et Papodas, Milandou, big dédicace à toi, l'unique, le seul président depuis Evry pour Coron, président Jacques Azota la Bisso, na Moni Bongo, Olivier Nzingiti, papa na Super NG. Merci infiniment à toi aussi. Mayolande, Juliananzi, ta autre Madima, yo, côté ingénieur Dominique, qui est là depuis loin de Balobi, boutique dame, et Zara Ramoko, na Kandakanda AD chez Bijou Molato, Banabasitou, Bokinolata, na Kandakanda AD chez Bijou Molato, référence ex-Lambert de Paris. N'attaque de comprendre bon la zap et nana ba warrior, Talib Bosso, stade de martyr, azo continuer toujours l'évangile na bango. Bah, baza déterminé, il y a qu'on retourner les sous deux fois stade de martyr, la date au Wapifali pour partir taper si biso les 10 et les 11 août à on a stade de martyr ne besoin on a déjà donc pour ça on a déjà merdi quand besoin na sur moi bena baza mobiliser que banon lo ba bimie belé bonanzela ba luka vraiment nini to bi que les 11 dans les 10 et 0 dans la stade de martyr ah bonjour voilà je te bonjour te faut ba ya la baille ah binonde ya la baille OK ah tout le monde no bimie belé le nanzela libanda stade de martyr idango ezana nini. Bon, idée na biso za toujours sur promotion du stade de martyr. OK. Mon déjà sur fala pèse déjà date ba warrior baza déjà prêt à tout. Photo boulé ndeni et le concert na biso parce que ça fête internationale. OK. Il y a concert à Kinti. Il y a fête internationale que partenaire ne peut boya. Il fallait que tu mon na Congo. Celui concert a fallu zali même ambassade na biso à niveau international di bande ba mona rande ba visa. Nous venons à visa 5 ans pour ya Kinti. Ah bon? Oui. Le CPE peut ça visa na passera à Congo aux États-Unis. OK. C'est quoi? Sauf Alice Kwabeta concert na Congo, ba ambassadeur à Congo ba bi ke ndenge mbongo ikota na pays. Voilà biso ba warrior
pour organiser ba fête na biso na tout ça la venir le mot initiative bien propre pour que ba tout ça ba mona ba sepela na. Mais ba te belé pe bazo kota doute na concert en retard par rapport à date sango tozé sous musikate au déjà toza presque en juin et quelqu'un a 2 mois et pas pour na 2 concerts les 10 na les 11 et bang c'est bino moté ba to banga to beta ko tare na ko tout ça la deuxième salle à monde to banga te boka stade de Martyrs il fallait première fois beta stade de Martyrs a beta ngoku tout déjà ça zongi boza parce que bilenge ba fa ni ba raté ki na U Arena yango ko pesa ngo cadeau na Martyrs et ça concert à cadeau à former 7 ya disque d'or déjà ngo concert to bien mo ngo soki nena zo pesa ba wa cadeau à former 7 donc poto ka bilangi to ya ba U Arena na former 7 na kata Martyrs nga kende parler la défense te ba tebele baza ba kende giti parce que fallait pesa ki spectacle na lengi to ya pesa to vivre ngao so to vivre on des jours moko esimba te taka biloko kitoko za na kata formule wana tibolo jour moko et si maintenant disque d'or soumis ça tout au moins je peux essayer mater photo là benat 2 jours biso to za si là qu'on a bagi na boye na za na ba parents ce que nous t'avons fait là ni to parler pour na concert ba parents na baza na nge nga na biso ko tala nga na biso vérité tata na nga mama na nga basanzi to eka na tie bango wana na simbi so bango so pe senga na longanda kwa na longwe yo remplacer so ka para toni cité ozi bango mais biso solo ni na parler so na bina parler téléphone au moins ba téléphone na kosomba pour ba parents baza recherche depuis cher na mboko na monde so nga yanga basanzi orphelin ba mission ko pe bele baza ba orphelin ba le la ba parents comprendre ba ya pena ba parents nga baza sikanani na nga za no sikana chasser papa na pe sikana chasser da ba pena ba zwa bango so le tondi te nga na orphelin mais rasik to ba wana tata na parler na parler ba parents nga ce qu'on a banga. On a un grand défi, hein? Un grand défi. Pour bien bonne limite, ça va défendre. On a fallu tout ça la nuance. Pour ça, il fallait d'ailleurs le rendre là, lola. Mais déjà, bah, on va kota kala. Ah bon? Mais là, ça. Pendant le goût à l'oba, ils ont biblique. Ils ont maloba chercher d'abord les warriors du ciel. Ah, les royaumes, tous les warriors. Les warriors du ciel. Au moins, nous maloba. Écoutez, au moins, nous maloba. Aloba. Oh, l'argent appartient à Dieu. Ce qu'on appelle ça, ce qu'il fallait. Ok. Il ne pas fallu. Quand tu vas te battre, il ne pas fallu que tu vas la rater. Il ne pas fallu que la relation soit la rater. C'est un Moussala. La fondation roi trésor mandanda. Mokilikaka ezawana. Et peso Moussala. Si on a moi je pas coller sur moi bien. Ma boss sera ba souler kauka bondora be bazana. Je pas parler au Lukani. Et moi ceux ezana mokilo c'est pas fallu. Disque d'or. Ba concert, ba nzembo. Concert et mona na baleli ba concert. Stade de France. C'est que nous a katikata matete. Ami bon pote. Na Stade de France. Après je ba warrior ta Kinshasa. Moni jowana. Munye pena ko pena ke pote komi débordement. Ko ba viser ko pesa mayambiska. Papa toi pena si et pas fallu pour pas. Bino bala no ba pongi ba journaliste. Botika mambo n'est pas ba warrior. Bon comprendre que charge ya mambo tali promotion ba warrior ba sala ngo kitoko. Mais a lobi il a fallu pour pozongi la stade par rapport qu'il y a eu arena bilengi pour les gars qui peut stade na zongi bilengi ba tebele ba bien ba repêchage fallu pour ça la po ayemba gi bien te na stade o to le ka ya ngwa nyameka ko réparer derrière na ebité to zo on de zo lo so les questions ti na mutema no limisa pour na terme. Et moi on est inconscient là ba tu ba bien inconscient. Oui mais ba doit fallait ayemba gi bien te ya ngwa nyameka tanelanga musicien oyo abeta Stade de Martyrs bandeti suka koyemba pene satika oyemba sa kotia micro pas public banda musique ya Congo banda musique eza ndenge nini to bobelaka spectacle ntango naye deti fali na double Stade de Martyrs oyemba te au premier jour nanu ate instrumental ya kala neti moto azongisi kidianfuka ataka bandi kaka eske okondi manga public ebandi mamo so ayekuti na formi seti na biso kuti banzembo eza nyonso po biso toza boye okotemisa bafanatike ya l'autre là bafanatike ya l'autre là atangi kaka 10 titres ya banzembo na bango babeti ya baalbum ozuka na warrior bébé po aza na 5 ans abana miloko banzembo afali moko ayebi otangi lo 10 titres nyonso alors
bonga yemba ndeni fala yemba voix normal autotune wana bofinga yango mbi alata ko na concert OK autotune wana bofinga yango na ba arena ba to beto ba melipe mana ya concert fo nani Marco Sifa Beta Marco Sifa Beta na Dida Sarena moni sala na moni baby tina petit fala ke poto akepo na yango bon azo négocier contrat mo jana va avec double stade de Martin. Ah bon, petit fallo beta kuna. Ah, tu n'as pas fait. Ah bon? Ah, na bisa. Ah, beta ou 4. 4 fois. Plein. Na bisa. Au beta 8000 places à Pamba. Concert ba wana to bisa to INGT. Pour ING to na nyonso. Comprendre? So tali concert mo ba humilier ba katelo ba rideau tout ba tolo ba to na centre. Comprendre? To le canon wana. Biso te biso ra que stade de Martin fala oyemba. Aye maupa biso ba roto za te bazimo kene le petit fa le mona fa la palola banzimo so na mandeni mi na stade de Martin ayemba yite mi ayemba yite mi ana tene public yemba mi asa une spectacle la seno ke ninga sala évangélisation loba tozane na te évangélisation yango lati wa oni banzambala sango te wa omoni nzambala o za certifié okay boto so na dadi certifié auction tata na ngeza na ko tsope le bo bokwe ono tsa ba bana simana na tsayo polo na boza wa entre parenthèses so ba wa yo David a peur déjà par coller auction ni na bo na ta mona droit chemin la formule 7 la ba bible de la rete la ba arsenal de belle mélodie tout ça donc toi est-ce que évangile en colo donc ba wa toi qui chassa événement ça mo ça le 10 de 11 ba na avancer ça na même la bible de la rete ça na même la médé ça na même la formule 7 na bisayo toi na verset moko to te mikolo bible marle nini médé ba na médé avant l'heure après l'heure c'est le reste de Martin. Ce qu'on y a dit ça. C'est très profond. Fallait le dire, avant l'heure, ce n'est pas l'heure. Après l'heure, ce n'est plus l'heure. Mais là, on est toujours avant. Parce qu'avant, nous avons un stade de Martin. 0 heure. 1 heure. 2 heures. Dans l'évangile, c'est la Bible. Le bas dans la Bible. Le bas dans la Bible. Fallait dire le bas. Bible pour ça connu. Bible pour ça connu. Alors, pousse ce qu'on stade de Martin autour de l'élément. Ah bon? Non, mais mes amis. Fallait dire le bas dans Marlène. Alors, je mettrai ta photo. Parce qu'il fallait que tu aies communiqué dans le stade de Martin. King, Aigle. Alors, débat un match. Débat un match. Voilà, Zoloba. Banana bala Marie-Hélène. Na comment qu'on vivre? Tu vois, comment vivre? Comment mes amis? Là, c'est bien de prêcher l'évangile au Tisuka. Aux ana ba verset belé. Tu expliquer Batouba. Mangala be hanga ba fi ba problème mariage. Les jours où on a ma balle route à Lyon, mi bali ba route à Bordeaux, mi bali ba route à State, qu'on a dans cette États-Unis. Là, ça sert autant la minute. Si on va permettre tout le monde à m'appeler sur la parfum bien, il va que mon ben zamba tinolo yewa. Qu'on s'appelle bénédiction à hauteur. On comprend? Fallait le bible qui dit en fouka. Parolo. C'est la bengo qui dit en fouka qu'on a la quartier na bino. Bon la stade de Martin bengo qui dit en fouka. Amen. Parce que tonton le temps on fout habillé wana nzamba tindé pona yo. Pona mutu mususu te. On comprend? Dans stade de Martin yo oza la problème mariage. Oza problème libala. Na kobota. Oh ça dit pendant Sterling à 10 ans 20 ans. On peut parler de mal accompagné 10 ans. Yaka obala. Obota. On a double stade de Martin aux délivrance. Les a délivrance après la bataille belé. Racine toi dans le stade de Martin et belé maman identité bombama et bima. On a vraiment révolté maman comme warrior certifié. Papa chef Ali, pas me la rappeler mais quand je me suis comme matangani Gorine. Souffrir ma bé. Double stade de Martin. Donc, sur le stade de France, nous avons su tourner en Amérique, Europe et nous sommes au modèle sur le stade de Là, c'est ça, papa. L'évangile était à ma awa. Je retourne mon bateau bazar.
tu prêcher évangile c'est le double stade des martyrs. Tu sais une abisso soutien à warrior tout. Que soutenir biso na mbongo te. Que partager comprends ça te petit message que tu regardes le stade de martyrs ou tu sais à lieu de raconte. Tu marcher commune par commune. Et tu as tout le monde qui tsangu tu prêcher évangile à temps. Il y a tata Nzambe a fallu pour parce que fallait ça élu de Dieu. Alors bango na mwana Nzambe. Bible le l'argent partir au pays courageux. Ce qu'il fallait ça maman encourager ya Congo. Ce qu'il fallait que monsieur Congo n'ait kufa. Qui question na mabé na bongo za mesengo. Mais to ba te belé ba po yango ba bi que fallait que ta zone si musique. Papa, ça c'est musique. 2020 fallait abuna na boketu na nzela. Mais 2024 23 fallait abuna na boketu na kati na kwa ta fallait bodima. Sécurité wana ata tozawa biso to prêcher évangile dans la temps la naté wa fina ki fali wa nitinga mincho o finga fali ko le ba o fala o tonisa te na tshei bango défi na o tate bisi na mincho moni na tamola boy bobenga de fa te munte bi histoire na nga juka ka pala ko memanga poto pa monia bien écoute ça oh attends tu ne sais où tu écoutes tate attends que na ba test et simba te papa bino bozara na ta mutabu ko mo ko misa ba image ma be le le fala sa carrière na ye a souffra ba piaka banini ta le fala komi ege ko mo ba nini o makamu meto za boye fondation le roi trésor mandanda et je ba partenaire te tant que ba partenaire wana ko tu wana komane mutani nini na otiwa tena likofi voilà voilà kabono pour ba neuropé basé belé ba roloba après la publication, il a fallu pour pas il y a double stade des martyrs, tout le monde c'est le scrum. Parce qu'il a fallu pour pas tailler. On est venu à la stade banga bien té. Yo banga bien ko. D'abi certifié, bon, ba pété tout avec la personne, nous tout question moi nana. Question moi nana. Animateur amené na. T'as la bonne posée à tout monsieur, moi na micho. Sur na page à Fali. Richesse la route qui la bas nanga. Sur na zati. Ba nanga tel le na Koufi. Allez sur page de Fali Poupa. Na TikTok. Vous me verrez. On va bien kotana. Voilà récompense à bina tanda mundam. Et richesse na très ban ngwana. Yo bunene na za boye fala atenga na page na ye batu batalinge belé. Combien de personnes, combien de stars au balanara Fali parce que Fali na Congo mteleke na babonné azaki ko bana ni na o ba uto ko bana ni eten mo asuka mteleke Fali na babonné azati na fingi na gouvernement te na mutu mo oti pour me besoin de mbemi na autre chose ko bana ni na tina numéro 0 mteleke Fali na babonné mutabana YouTube nan mutabana Instagram nan ba finga ka Fali le me so na Instagram on comprend ce que seulement poser ba question poser mingi ba question évangélisation. Nous avons un projet pour l'évangélisation, nous avons sensibilisé par rapport à voilà, tout ça fait président, ça président on a évité par rapport à l'organisation de la ville, nous avons pour la destin des martyrs, nous avons préparé l'évangélisation de l'Union, nous avons un programme. Oui, le programme nous sera Tokos, depuis que nous avons des dates, nous avons la terre, nous avons la Makambo. Et nous avons la fondation Trésor Mandanda Mukili Karadon, nous Marambo Pena. Donc na mambo tinati to pesa marambo dans binomo bo senti binomo bo senti na ebike ADG azana Juma Shabani a repesa la bino pena mamuninga Italie ya mamunyo so pena nde mamuna to bandaki yepe ebi mamunyo so nde to sola do yemta opesa la bino pi bande umsubi wazana ba olobela po mingi fali na fondation na biso Trésor Mandanda wana la fondation na biso ya bawayo warrior pina toujours na attaque wana to lembati to kenango tinati wa yebi do to rotakeka voilà ADG to zo ba programme parce que to kena sope malem ba ndeko fo ba zotama maloba moko na biti ba programme ba évangélisation bo sala ngondenye nini ezoleka ndenge nini et puis na ba warrior pe ba tala bino peut-être ba yebi marambo na muté okelo bana ba moni ouais ba programme ezebele ba programme comme ezebele nde to za awa na ministre nde to abuto kita cham. OK. Donc on a biso à tous les warriors
toza na chango ba warrior ya chango tozale na bango lobi tonto komi to la musi bango bazaleke balena idée que Aigle obeta concert ya martyr mais date ba yebete donc moi complication ane sale moi mabe to comprenez que bazaka mi balete to misa tuté bazé belé o ezake bazana na ba date fixe té yango to kita sur le terrain to pesa bango message on a ba warrior yo bibiso to lamurara ngata na lalaki so ata ponya ndeni so na ka Aigle fona lamuka donc ne doit betoza au lamuka tout à que les 10 les 11 que ça on a vraiment donc on a na bonoya dans les 9 de Nazar les 9 de Nazar donc les 9 na de na katido so à partir les 9 12 heures pour coup dans la porte donc ngamoko na yamba de abatu donc on a parlé de na bono so ngati ba les 14 on a fait et la fête moko na habité on a chance ya cadeau au Aigle au pesa biso donc on a cadeau na fête on a photo profiter nango surtout biso batakini braza ba Congo to zale bela ya na batu msu ba uta ba banzela ya mai kuna bazoya ba mbandaka ba nini ba ya nzela ti ba ya a donc to zala ba mingi mais ba warrior na sengi bino to ya ebele to ya vraiment to ya biso to ana to l'équipe ba on ebele te biso to zara partout to mona concert ou ta obetama mais bango mo ba mona ba warrior ba le na kati concert ezala makamusu mais Aigle a présenté car il s'allait moi bien ba nini ben to ça na toujours attaque to ebele Baya monsieur Mbappé c'est là par rapport à Makam. Voilà le roi directeur Ozana par rapport il y a un programme d'engue bossa l'évangélisation le bilelo bona chango après chango ba commune au déjà ça qui est ciblé bo landissons par rapport à calendrier. Ndeto za bo tous les communes. OK. Tous les communes après chango précise pas bo zala. Na minute to kende yoka commune yo tozo kende kimbatseki. OK. Donc toujours que Kimbatseke, toujours que ne topé c'est là tous les warriors ba nini o baza kuna pa na sibino mo bo mona na ba image bo mona place to kweya place to kita to mona bo mona makamndenge ekende to zawana avec fondation Trésor Mandanda to zawana vraiment donc bana Kimbatseke to bosani pété bande kona biso kuna ya Congo central kala mingi te tozo kita avec fondation Trésor Mandanda na konska ya ba warrior ba nini toujours salana tout pe c'est la makambe zala c'est bon merci voilà. Beaucoup ya moi liloba moko mi balé ba tala yo bon pour retenir nini otoka bona déjà bonjour d'abord journaliste à soin bonjour na ba warrior nyoso bazola na mit c'est la part des warrior Aaron Bakali Bakalos motape ça makambo bien pour na fali nde onanga nde toza lelo so moni bato ebele oyo ba wawe ebele moni bango na biso place moko ezaka pour la promotion ya double stade des martyrs sans oublier que toza na concert na les 6 les 6 na les 13 na Lyon na Bordeaux yango toza ya bosa na te à part ça bato oyo baloba malam ou mabe ya fali baye bakino kombo ya fali etikala déjà entreprise na ville à Kinshasa donc kombo ya fali et comment bato mususu balobelaka deux fois bato mususu balobaka malamu mpona fali donc kombo ya fali comme entreprise bato bakoma okende bapoto olia kende asala promotion ya président na ye olia kende asala promotion ya soi-disant album na bango ezaka so na 80 featuring bango batikalaka na kombo ya fali olia kende osala promotion ya artiste na ye komaka kombo ya fali o deux fois o ayembaka na autotune ok bango moko baotolo baote fali abombaki concert na ye pour traiter ngo sango sur na studio abongisa ba son alors ba album ba concert na bango baoto beta ya mabe awa soki ya ba difioto wana to yebi yango te bango ba ba concert na bango ti baoluka babongisa ba son nango alors nyonso eza kaka fali mutazola tsa bango nzela ote fali ndaza la guide na mboka oyo fali beta stade de Mathieu zala ina ngwana mutabanda ko beta ekala ya beti yango na ba Moïse Mbi balandi yango si au moins double stade de Martyr oh les a piège. OK. Je vous rappelle bien qu'ils a piège. Oh ya komeka. Parce que ça va te belé tigala awa. OK. Na concert né à liboso ya stade de Martyr ba ça ba musicien belé tigala awa. Ba mususu ti depuis ba beta ba Martyr ti lelo
sur l'album Ebimi, on m'a album 2 jours 3 jours na marché, album Elimwe. On comprend na de Fali, batika moi na bato fana bien moi na Mama Monique, azana e artiste international, oya koboya ami manga partout comme manga. De Fali aleki mututu na Congo. Na lobi mututu, na lobi na longoli nani tena nani na bi mututu. Na Congo azana comparer azana muta comparer n'était na Congo Fali atikali meilleur artiste international na Congo do suka ele ko le bezate pe muta kangisanga Fali ko longolanga Fali za wala connaissance ko le bato belé na nyonso na Congo mutu na ko longolé na Congo ezaka Fati Beto l'international yé mon président na biso le reste muta ko na Fali za la raté na ba ministère ko mututé na monité la Fati mo ya mbaya ebi comme ni Fati benga la merveille. Donc, nous sommes tous en train de combo. La merveille. Avant de la merveille, c'est ça. Vraiment, la mobile beauté, bogar et qui me donne la fin de la Zagata. Elle va venir qui s'y doit faire la lengi. Elle lengi. Devant Balaza goût. Naïsayo. Donc, na minute yo, elle nous fait avoir la sanitaire à la raté. Ils sont tous avoir de la soin. Ils sont tous avoir de sur la parfait à bien. Dans la vie à sous peine na parfait. Ils ont sous peine. Attends, de équivalent. Ils ont la bandale ou on a pas toujours les gros monango. Ils ont la solo moro na Naïsayo ya mystique. Fali aza artiste na biso. Tolinga kaye pour na intérêt pour le photo qui n'est pas tout un. Tolinga kaye pour na musique à celle la biso za la goût. Dans la Fali biso tous enfants a fallu depuis 2 chemin. Fallait musique droit chemin tous la kanaï. Donc ba chanson ti ba bali puta. Ti lelo. So les gars nzelo bali puta. Donc on mal à l'aise. Donc même tu les la fin na boîte bona ba na yo na mela masanga so kana ki liputa. Na magisi sumbonga baso mususu na continue la masanga na bali za munde ngona bandu ba sebele mo lilobaka moko na bato na ngana pesa ka mbote president na ngana pesa mbote na kamara na ngamo Shadak Ashimba na pesa mbote na mwasi ya president na biso nana boduka place za zolandanga tokos mamuté bien voilà moi lilobaka moko mbote kana ba mbote ya tout donc je pense que na biga émission de bazo biso boye ma président Simi Chike va mona donc biso Tolinga Fali, toza double stade de Martyr le 10 na le 11 toza. Batu misusu, ba yebi banzema président na bangote, neti ngai. Na yebi banzema président na biso. Mobutu. Na koyemba, ngala lo bananga mingi. Mwa mingi mwa rapide ka bande ko basi. Ko ka place de olela. Nana komona ye komaki se bolingo nanga. Soki nazobela nakangi kombono maladi esilaka parfait na yo lokola likaya buoyo bazali kotumba moto pateka nzambe voilà mambote moko mibale to leka to mbote kaka na ye moko leader Fali pupa mobutu glating rasal check voilà moi rapide to leka c'est belé à trop zabino tout bon moi rapide kalilo ba moko mbote mibale to kabwa OK Fleury warrior na bamuke pour na concert na biso ya double stade de Martyr au Bongo na bengi na 4 districts na biso district ya Lukunga Funa Chango et si Moamba dit ma mise déjà na terrain bientôt à concert ebetawa tout ça na bawario nyoso bawario pas l'état ya ofinga ya osana ya osaba n'importe quoi na live té live ya juste pour la promotion na biso ba vidéo promotion na biso ya onde est important vous dit banti valeur ba do oza bongo ya tinate wana eza pour na wario té wario aza mutu ya valeur parce que na monde entier na monde entier ba fa ko wario bazate bazate on va histoire liboso toi numéro 1 et puis biso to bana makambo yango avant ki wario ba monsieur Salate kini Salate me dit ba wario nous a ba fan numéro 1 ya wana to se na wario so ka to za bon focus na concert na biso na double stade Martyr me dit concert vraiment na pesa ba wario so wana to tika bati vala la pesa mbote na masalanga Paul Poups basta musala kuna na sada kuna da boto to lango na lia na Bordeaux biso à la stade de Martyr vraiment monsieur la carré monsieur Togo stade wario c'est la vie moté et puis wario so la ligne trop check voilà rapidement moi lilobaka moko na mukuse mbote moko mibale to kabona en tout cas merci beaucoup na pesi ba wario surtout le monde entier vraiment na pesi ba mbote makasi et outé pas honorable ba wario na ça ba boko to teli bango pied
piège moto akolanda na sima double stade oyo donc akokufa na bafana ye mais na kanisa kina biboye bon après double stade après les 10 les 11 bon totia ba pine to même on a kije parce que to kangaka histoire mbala moko na mboka voilà donc yango to mekai ko to balusango kaka to pesa banyam suma loba voilà ya rapidement mo loba ya mukembo te moko mibale to kabwa ouais ya mingo loba te to benga ba wayo nyonso ya ville ya Kinshasa ba ya les 10 les 11 événement munene eza ya artiste na biso Fally Ipupa di Cap dans Mobutu esikaza wa mote belé banini quoi wabi activation ya 48 heures forfait à 48 heures il y a double stade de martyrs les 10 les 11 donc cause ba wayo to ebelé voilà tout plus rapidement lilobara moi ouais toujours na singaka félicitations à mon président Fally Ipupa pour ya sangisa biso toujours ba wayo taka ne to sangani boye la facilité quoi yango to a pe biso pe to soutenir vie toujours etaki ba wayo na sepeli kaninga sangisa biso okaninga zaka les 10 les 11 to sana to kutana et ça là vraiment qui to talaka ba délégation quoi par-ci par-là ba mokebele yango kana sepeli ka félicitations à mon président Fally Ipupa bon pour nanga i mote kaka na mon frère Bob défendeur ba wario ici ka sali coup de chapeau nae merci vraiment voilà pour cela mon rapide ouais message ezalaka na mukuse les 10 dans les 11 tous à la awa ebele ba wario zala motivé les 10 dans les 11 tous se retrouver awa plein ya craqué et simba voilà tous la première la mère pour ça moi le moko mibale to mono bien déjà chance à Fally Ipupa bon bonjour premièrement la belle nana les 10 août les 11 août et on le baiser belé ben tant et amké aigle écoute on le bela ils a rajouté n'est-ce pas on le bela sous aigle ils a raté donc yelo là dans c'est déjà sangala nzambe ku yemul kola bikef akumzara aigle parce qu'on a nani biso banani yo nani po boya aigle dans les plus importants c'est les 10 août le 11 août dans awa la stade de Martyrs ba belle nana mon frère chéri d'abord le plus important boya te a déjà etonda donc la rebellete mais awa etonda le plus important c'est ça voilà dadito cité déjà message les européens ça na ba warrior tout mote moko mibale tout ça directeur après ba mote ezaka que ba warrior tout le monde entier pour soutenir fondation oyo fondation Trésor Mandanda Mukili kaka donc la fondation mo eza pona ba warrior so lelo bato ba monenga na ba page c'est grâce à fondation Trésor Mandanda même te contacter kinga pour tout ça la mambo donc je demande à tous les warriors de soutenir fondation oyo ba soutien na bino ça la fondation oyo et bien ça va produire bien parce que pour fondation ils ont un projet belé durant double stade de Martyrs oyo et ça va un projet belé la personne de mon maman chérie Tidor io mon papa Pelé Botamba la personne de ba tuto bazola nanga ba partenaire nanga MK King leader mon papa Major Raoul ba tuto besoin pour me belé ba rater ça pena mukuse donc numéro nanga plus 243 82 79 13 304 plus 243 82 79 13 304 voilà directeur voilà ba programme les années nini pour kabona déjà ba programme les belé na fondation Trésor Mandanda tous avons ba programme ebele omoni nde to abiso to takaka babilo musuku to lobela ngote mais to sala ebele olobebele to mesa na ngote donc biso rande musala nde aigle mo ala mi focus mingi na musala nde ka biso pe to sala donc musala nde makam na pesi mbote na grand frère nanga honorable Flavien Bafele Lulendo yeso ko limoza passeport ya mbangu kutana ye uswango na pesi mbote na masa nanga Rigo Star ouais Marcel Beka bino tu bambote ya trop masa nanga investor championnat dibal na kata changu to ya kuna to kutana baya ya banini yo ebiga makamde kinda rit ngesa na saluer bambote biele mama. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Nous avons tout le temps la bus tourne vraiment vers la fin de la semaine. Nous avons bon warrior quand il bosse stade des martyrs dans cadre le 10 et 11 août concert historique a fallu pour pas double
Stade de Martyr, Babito Rosalana, les 10, les 11 août, à total à l'humaire, artiste Fali Poupa à Ropé Sabiso. Un grand merci à Batutu Bozo, total à Bisso, merci à Merdi Kambouazaki Simabilili, merci à toi, Michel Masiki, mon ami, Fibologie, merci à Boutique Dame Bijou Mola, Tonakanda Kanda, AB, Circa Savou, référence ex-Lambert de Paris, Bananibel Tokuta na Inza A63, na Megatop na Inza A63, Circa Savou, Boumono sous Megatop, na Nyango Sano dans cette référence, arrêt major, un grand merci à toi, mon fait Guilherme Lucine, papa na Guilherme na Kata Cape Town, président Jacques depuis Evry, Kandeno Baravo, Meyo, qui est basé à la 50, merci à Toutou, au Batali Bissou, partagez vidéo, on se retrouve à la prochaine numéro, ciao. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays, aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. National Golf aux États-Unis, Manix et Mamina, Christophe, Oyebisa, on était les bouffées, Oyebisa, Milano, Odaze, Oyebisa, Doubi Moui, Chico, Yesana Yabali, Oyoyebi Kamadiba, Nakomano.